Hallo hallo, boni boza bien? Nga pe naza bien. Lelo naosala mwa video ya otelema mpasi naosepela na mwa lumière oyo na mwa moi oyo Nzambe akanisi biso lelo na moi ya naye tosolola mwa moke me tosolola mingi na bapapa. Namoni kolela bamama mingi bazodeklare bapapa balingi kozwa soin ya bana te. Botika yango nyonso kaka na maboko ya bamama. Papa na ngai, ndeko na ngai ya mobali, osalaka, ozwaka mpe mwa mbongo na yo ya bien. Mpo na nini olingi kozwa soin ya bana na yo te? Bana wana baza image na yo, bana wana baza lobi na yo. Ntango yo ozokipe bana na yo te, nani mosusu akokipe bango? Yo olingi kaka yo olataka bien, bamonaka yo bien, me bana na yo ozokipe bango te. Ndeko, eske ozosala malamu? No, ndeko na ngai, heure nazoloba boye bandeko, eza kaka na bapapa nyonso te, eh. Eza na bapapa ndambu oyo bakipaka bana na bango te, mpe eza na ndambu mosusu oyo bazwaka soin ya bana na bango. Bapapa oyo bozwaka soin ya bana na bino, longonya bapapa, Nzambe apambola bino, Nzambe akanisa bino. Me baoyo bozwaka soin ya bana na bino te, soki olandi video oyo, pardon vraiment ndeko na ngai, banda kozwa soin ya bana na yo. Yebaki bana wana baza lobi na yo. Ntango yo ozokipe bango te, oyo ozosala lelo yango nde ekozongela yo mpe lobi. Yango tomonaka mingi mingi eza na bana misusu soki bakoli balingaka kokipe bana bapapa na bango te. Omona bazokipe mama ya bango de A à Z, mais papa bazokipe ye te. Mpo na nini? Mpo na makambo ozosala papa. Yebake ndenge oza na bango wana, nyonso osalaka bazomona. Ntango yo ozolinga okipe bango te, otalaka bango kaka na miso, nyonso wana bazomona. Ozobosana ke bakokola. Ntango bakokola, bakosala kaka oyo bando osala na oyo bando osala bango. Yango wana bapapa tosala effort, tochange, tokoma kozwa soin ya bana na biso. Mpo na lobi toloba te ke mama ya bango nde moto apesi, nde moto atie bango motema wana ya mabe, to mama ya bango nde akomisi bango bongo te. Papa, tosala effort sikoyo. Papa na nga, soki olandi video oyo, soki osalaka bongo, ozwaka soin ya bana na yo te, change ndeko na nga mobali, banda kozwa soin ya bana na yo mpo lobi oyoka zuwa te mpo na mama ya bango. Obanda oloba te ke mama ya bango nde moto, mama bango nde asali boye, mama na bango, okóma kaka na koma mama bango na monoko. Yango wana ndeko na nga mobali, change, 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 mpo te bana wana baza image na yo, baza lobi na yo. Soki bango balati bien, babimi, bato bakobetela maboko, bakoloba: ah, papa oyo vraiment, eh, papa oyo tika, papa oyo asokipaka na bana na ye, papa oyo vraiment vomi ekuti alala na nzala, me bana na ye bazala malamu. Esalaka esengo ntango bato balobaka bongo, esalaka bien ntango bato bazoloba bongo. Yango wana ezalaki mwa lisolo moko ya moke nayaki nasolola mpona bapapa, bamama na ye mpe na ngambo na biso. Tosala mwa effort bamama. Nayebi ke biso mpe tolingaka kolata mingi. Oza wana, ntango okendaka mosala, olingaka bapolo kaka ya bien ya Versace, olingaka toujours kaka basaki ya cher, bamapapa ya cher. Mais soki baketala bisika bana no balalaka, bapantalon bana no balataka, surtout bana mibali, bakoma kaka na bapantalon kaka dongi, esukelaka bango kaka na katikati ya makolo, oyo babengaka Michael Jackson. Bachemise ya maboko milai ekoma kosukela bango na katikati ya maboko. Mais soki osimbi koloba kolata, me bana na yo okipaka bango te, bango ya basi, bakaleson na bango kutu otalaka yango te. Omona bana bakóma na bakaleson, na katikati ya kaleson wana ekomaka ekatana mike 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 mike, me bakontinue alata yango kaka bongo, epesa bana maladi. Baza bana basi. Yango tozomona bana misusu baza akoli, abali mpo abota, azobota te. Eza mpo na nini? Mpo ntango azalaki mwa moke, mama obanda ozwa soin na ye malamu te. Babilamba na ye ya se obanda kokipa yango te. Bamama. Tozwa mpe contrôle ya bana na biso ko, tozwa soin ya bana na biso bandeko na ngai. Surtout bana na biso ya basi, bamama, tokontrolaka bango. Bana biso ya basi tokontrolaka bango mpo te lobi na bango ezala malamu. Tala nakomi omona, omona boye mwana aza, bana misusu bakomi aza na 20 ans, 25 ans, abali, akoka nde kobota te. Omona nini oyo bainfection, okomona boyo boye boye. Bamama tozwa basoin ya bana na biso, bamama na ngai. Ozwi mwa mbongo no moke, chaque 3 mois contrôlaka basous-vêtement ya bana na yo, basoutien na bango, babande hygiénique na bango, sombelaka bango. Mama, ezalaki mwa lisolo moko ya moke, nayaki vraiment tosolola moke na bino bamama. Soki nalobi mabe ka ndenge nalobaka, bolimbisa ngai. Nalingaka koloba te ke conseil, parce que soki nalobi conseil, bato mingi balingaka conseil, toloba ah epe lingba kuna mpo kaka conseil, conseil nyonso ozopesa biso yango. Nalingaka koloba toujours kaka ke toya tosolola, parce que eza lisolo tozopartage biso nyonso, bino mpe bozozwa, nga mpe nazozwa yango wana. Mama, bisika ozali, sala effort ya kozwa soin ya bana na yo, surtout ya basi. Talaka bacaleçon na bango, basoutien na bango, bisika bazolala. Mama, changeaka badrap na bango, ezala baoyo ya mibali. Talaka basenga biloko na bango, contrôle bana na yo, mama na ngai, parce que bana wana baza lobi na yo, bana wana baza esengo na yo. Bolamu ozosala yango nde lobi ekozongela yo. Batonton na nga, papa, papa na ngai, ndenge moko mpe bobosana bana na bino te. Bana bazali lobi na biso. Nzambe azala na bino. Soki Nzambe azongi lisusu te, tokomonana next time. Bye bye.